Shalom, shalom, peuple de Dieu. Na pesi biso mbote bisika nyonso tozwami. Nzambe azwa lokumu. Lokumu pe nkembo ezonge pai na ye parce que asali biso grâce tokoti na mokolo ya sika na mois ya sika ya mois de juillet. Tosilisi premier semestre ya année du 1er janvier jusqu'au 30. Nzambe asali biso grâce à épargner biso na ba danger. Akomisi ngai na yo na mois de juillet na deuxième semestre tozali ko banda deuxième semestre ya année. Yango na ye na poko lelo ko édifier ndeko moko o akolanda ngai ke nzamba azali nazali ko lobela édification na ngai ezali ko basé sur la puissance de la main de Dieu. Nguya ya loboko na nzambe ezali na mukanda na Esaïe 59 du verset 1er jusqu'au verset 2. Totangi na kombo na Yesu. Non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Mais ce sont nos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Amen. Pourquoi Nazui message oyo? Ezali édifiant, ezali la puissance et ko fortifie ndeko na ngai parce que nzamba za malamu, nzamba salaka eloko te hasard. Ayebaka nyonso avant esalema pe a permetaka. Tozali bato. Du 1er janvier jusqu'au mois de juin, on s'attendait qu'il y ait makambo ebele olobaki nzamba salela ngai. Na mona loboko na nzambe. Mais subitement parfois ozali desi ozui ba wish na yo ekokisami te ba souhait na yo ekokisami te. Alors il y a d'autre part aussi il y a des choses qui manquent et sali ke eloko wana o zalaki nango besoin au moni yango te. Po Bible lobi ke loboko na ye eza mukuse te pona ko simba même atoyi na ye pona koyoka ezali ba crime eza nini ba crime ezali dans d'autres parts désobéissance ezate kaka mutu oyo abomi mutu nde a commettre crime non et fait que tozali ko désobéir na maloba na nzambe na volonté ya nzambe et ko empêcher manifestation ya loboko na nzambe na vie na yo. Nzambe parfois yebiso sala boy yo moni otie doute otie ko banga olobi te na kosala ngoti na kokende place wana te. Ozo tosa maloba na nzambe te. Ozo tia maloba na nzambe na misala te. Yango ezali ko empêcher yo po mona loboko na nzambe na kati ya vie na yo. Yango nazali ko senga na ndeko moko akolanda ngai ke nyonso to obéir na maloba na nzambe. Toza na komikitisa nzambe aza nzambe na bikamusi. Aza nzambe o atikaka ba oya yete. Soki yo tie maloba no na misala maloba na nzambe na misala okomona loboko na nzambe na vie na yo. Na ba dimension nyonso physiquement, spirituellement, moralement, financement okomona loboko na nzambe. Nzambe akoyoka losambo na yo akoexaucer yo, akoexaucer yo, akopesa akoyanola yo. Tiaka kondima na yo epai na nzambe tosa maloba na ye. O ezali malamu te ozomona yo moko ke eza malamu te ezopesa nzambe lokumu te longola yango pembeni. Bible lobi na biso tout est permis mais tout n'est pas utile. Oko kotala nzinga na yo. Est-ce que nyonso nazo sala eza permis na sala yango? Est-ce que vraiment eza utile? Eza vraiment nécessaire na sala eloko oyo? Ezo porter nga nini? Ndeko nanga tozwa conscient. To traverser déjà premier semestre ya année. To koti na deuxième semestre. Tozana ba promesse, tozana ba projet. Mais pour ekokisama esengeli mokano na nzambe ekokisama pe nzambe a trouver biso juste liboso na ye ako trouver biso juste soki tozo banga ye tozo chama loba na ye na misala to chama loba na nzambe na misala to banga ye to komona puissance na ye to komona nguya na ye na kati ya bomoi na biso. Tout est possible à celui qui croit. Juste eza ba crime ezali ba biloko oyo ezopesa nzambe lokumu te. Ba biloko musu tozana yango parfois yo ozomona yango eza malamu mais epai na nzambe ezopesa nzambe lokumu te. Moyen nzambe a se manifester na vie na biso exalté. To longola ba inquiétude, ba murmure, désobéissance, manque d'amour, ba inquiétude oyo nyuso tali kopesa nzambe lokumu te. To komona loboko na nzambe. Les 6 mois oyo etikali to tika nyonso ya biso na maboko na nzambe. Totika ba oyo nyonso eza penza nécessaire te, eza utilité, ezali ko empêcher biso to mona loboko na nzambe, ezali ko longola biso na présence ya nzambe, to longola kati na ba distraction, to longola kati na ba biloko oyo ezali ko pesa nzambe lokumu te. To se discipliner d'une manière ou d'une autre.
nzambe akomona biso soki tozali juste liboso na ye loboko na ye kosimba biso matoi na ye koyoka losambo na biso nzambe akoyanola biso yango na ye epai na biso bandeko na ngai koyebisa yo koedifie yo kopesa yo makasi kotalisa yo ke nzambe azali nzambe aza wana mpona koyoka aza wana mpona koyanola aza wana mpona kosimba biso miso na ye ezali komona biso mpe matoi na ye ezali koyoka ntango nyonso eloko ezali koampeshe ye mpo asala ezali masumu makambo oyo tozali kosala ezali kopesa nzambe lokumu te esengeli na biso tozwa consciente ke towumela se ya makolo na ye tobanga ye totya maloba ne na misala mpe wana nde tokomona manifestation ya nguya loboko na ye na kati ya bomoi na biso il est juste mpe fidèle à sa parole ezala nde biso bato nde tobongolaka mitema yango tomonaka loboko na nzambe te wana ezalaki édification na ngai na mokolo ya lelo tokoti na deuxième semestre ya année ete ndeko moko na moko azwa conscient tolongola babiloko oyo ezali inutile ezali koampeshe biso tocontemple grandeur ya nzambe tokomona loboko na nzambe tika ete nzambe alola apambola biso grâce na ye faveur na ye eaccompagne biso na mikolo oyo etikali ti tokóma na décembre parce que azali nzambe soki abandi evre akendaka nango ntina suka ye nzambe oyo asali biso grâce akotisi biso na deuxième semestre ye nzambe wana akoaccompagne biso mpe ntina suka na nkombo na yesu napesi biso merci nzambe alola amona biso. Nous sommes l'église Pierre de Vie et kambami na pasteur Emmanuel Diboto. Nous sommes situés à l'est de London na Dagenham. Ba coordonnées na biso ezali na Facebook. Soki oza na esika kosangana te, ozali les bienvenus parmi nous. Que le bon Dieu nous bénisse. Bye bye, à la prochaine occasion.